Bonjour, bonjour mes amis, bonjour la famille. Na pesa bino ka mbote par rapport que nzambe ala musibiso na journal lelo tokomi na midi déjà. Na komisa monene na nzambe na pesa bino vraiment mbote ebele. Bandeko na ngai ya basi pe ya mibali oyo bazo utiliser ba internet bazo benga ba chroniqueur, ba chroniqueuse. Je sais pas. Tant maman na aboti yo abimisio na mokili. Atangisi yo alakisi yo nzela ya nzambe apesi yo vie parce que eza na moto wana deux personnes apesaka vie nzambe ya liboso apesi yo souffle de vie et asali ke azoprotege yo jusqu'à comme na age comme nango et maman aussi soki anori yo bien te mpe okoki kokufa donc mama mpe apesi yo vie sikoyo mpona korespecte bato mibale na bati kotanga mama na nzambe eza te mpo tosala bapuso bana mpona koluka succès oyebi nzambe soki alingi atombola yo ana ndenge ebele akotombola yo mpe ana ndenge ebele akolakisa yo ndenge nini bavivaka eza taki poso ya succès il faut oleka na tele obanda kosala baémission oloba ba n'importe quoi obanda kofinga banzoto ya biso basi yo moko ndenge ozofinga baingénieur public wana banzoto na biso basi ofingi mama moninga yo moko mpe mwasi oza nango ozofinga ye te ozorapele ki mama na bango azalaka nango me monoko ntongo ezobimisa basotisi wana oleka ata soki ofingi ayoki amoni osupprime video na obotika yango mpo bozosoki babuse na bino bolobaka non esalamaka te ezalaka te omoni ngai na sur ebele bayebi na bango te ocomprendre nayeka mpona kopesa ye mpe conseil totika koyaya koluka vie eza lokola neti lelo otangi na mutu ozopense lokola natangi na sisi classe il faut na sala mutu nyonso apense ke kaka yango wana donc natangi nasilisi il faut na sala me ntango akoma oluka mosala ezoya te moto aza sage ya bino il faut na créer métier mwa boye pour attendant edenga na kovivre edenga mpe na kosala makambo naza nango mposa en attendant ke mosala ezoya te omona mpe na mosala oyo atiaki ide ki asala eye te me mosala oyo afabrike mpe ebongisi mpe ayebani toti bamari misambo toti bamusicien bayemba banzembo ya nzambe estce bango nyonso bayebana na babuse na bino buzo babosa na internet mpo se respecte quand même donc bandeko ya mibali ya basi nafingi bino te yayaya nafingi nanga bino te parce que nga nalanga mpe moto akofinga te eza nango ndenge nanga te nakoloba te nga mpe naza parfaite non nakoki kofinga te parce que moto auti na famille auti na éducation na ye internet esangisi motu nyonso na moto aza zoba na moto aza mayele te azosala internet mais kozala intelligente elakisi te ke oza sage sagesse eza eloko oyo nzambe apesa na motu nyonso te eza lokola kitoko tokobotama libumu moko mama pa moko me toza na oyo mabe mpe akobima na kati na biso mpe ya comportement na elongi mpe na bote mpe physique na ye lokola motu nyonso ndenge aza boye azosala internet mosusu aza ne mayele te donc eza lokola sagesse nzambe apesaka motu tu te sagesse nzambe apesaka yango na motu oyo amoni ke ndenge monde toza wana mokili nzambe mpenza ndenge aza wana aza mayele koleka biso nyonso mais na yango olakisanga l'école nini yango atanga na nzambe ube na jésus ntango ayaka awa ube na bana nyonso ya israel na yango olakisanga l'école oyebisanga te jésus azalaki mwana l'école na biso mwana classe na biso ou nzambe atanga na classe moko na biso aza te mais mayele oyo nzambe aza nango moto akokoma nango aza te ata ndenge nini yango to babible badictionnaire ya bible ebimi complet des fois badictionnaire ya bafrançais ya banini mpona kodévelopper mémoire mpe sasa moto ebimi moto moko kokoma mayele lokola nzambe aza te donc moniki moto mosusu atanga te mais aza sage azoyeba nini nde naoleka liboso ya tele bato baotala ngai mpo nazwa succès moi moto mosusu succès ataka oleka na te nde ofinga bato n'importe quoi obandi kokoma n'importe quoi non ce n'est pas ça ce n'est pas ça succès pardon bo excusez nga komona ye nanga français bien te peut-être moi na gafe te mbo limbisa ngai naza na nga intelligent te mais naza sage
nayebi nini ona koki koloba na miso bato nayebi nini ona koki koloba te po epesa bato kanda te po réputation na nga mwasi ebeba te parce que naza mwasi donc lobi na kobala enfant na ndako bala na kosala foyer na ngai parce que omoni ba internet omoni ba vie madili na ba franco ba série ba yemba ba nzembo na bongo biso na bina msuto botami te mais le loso naza posoka ende ma franco na sepela na omingi ebeta oye na télécharger yango o cliquer omoni ndenge franco beta ki concert na ya kala o cliquer oyoki otali pe o visiter siko na ba concert ba kala wana to tilo ko ba mambi ebe to akala ba bi ebe lelo te po ipa comme na buzo ba kala ko biso buzo ba kala ko ba fiko ata blonde so tika njoto de banda zo banga te ki njoto na wana eza pona elibala ou pona loko abala na ete eza assez respecté po sa ba na ba so bazo bima ba basika conseil. Nous sommes des bantous. Tout ça va m'indelete autre bouton ko exposer banjoto na biso de quoi batuma bosi la pornographie. Et c'est normalité. Ce n'est pas normal. Oh bino bozo mona ke il faut na exposer njoto na ngai po batu balanda nga batu batalanga non. Yo mo déjà kwango bafungoli bakasi po batala kitoko bakonga mosusu basomba yango jamais basomba ka oyo na bakasi na bafungoli te parce que yango poussière nyonso ya zandu ya nzela ezwi yango ntango marché na mnoko osenti basable ya moto ko osomba yango te yango eza lokwa échantillon parce que yo comme si njoto no échantillon nana nga kozwa tu ndo libala lelo ba famille na biso ba famille ya mibali na biso ba africain so mobala balo famille pe bandimo boso bandimo to mala leso ba otuna libala et si so posa libala sko bande komba ba kota ka internet bakota internet batala ka internet ba mona mwasi ya na bango azaki bo ebiki mwasi mususu sa kindumba bordel amne na ba yebe na mokili atika kindumba metant ba bala réputation ezala na ka malamu te na libala eza baninga mbalo bando so ibabe bali wa finga mosi na kiti mosi na kindungo mosi na kiboni malika atika koma sérieux c'est bon pote la banjoto na binoko misu bala se banjoto tout mabe mais azua la qui sait on la son internet on dirait que bato ba sepela na to mona na kati bato bazo emena bato ba eme ba boya ba video na bino bakoza misu ya ko eme comme 1000 ya nini 50 mais yo ebite ba misu na ba emeni bazo seka yo tout se respecter mes chers frères ta moninga ya moninga naza parfaite